basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakimisaka te soki moto nakufi te toyebi te basekele nyonso ekobima yango balobaka te soki moto nakufi te toyebi te basekele nyonso ekobima iwa eyebi mbongo te eyebi bapokwe te eyebi babalani te ezalaki na vraiment très puissant sur la terre azalaki na mwana na ye alingaki mingi kombo na ezalaki Res Soleil alikaki ete soki akufi ipale mwana oyo ayingela na bokonzi na ye mokolo moko balali mpe balamuki mwana oyo akufi oyiwa eyebisema
Voilà, tout ça mon souci. Et c'est votre manière. Il y a ça quand on passe ça, la volonté de Dieu. Au colon a dit, mon souci. Et tu me l'as dit, Masia. Et il m'a dit, Masia. Il y a encore considération de l'union. Comme on l'a dit. Qui m'a provoqué dans ma communauté 100%. Yahweh nous a mis à ta mon Dieu dans la joie de la terre. 100%. Yahweh nous a mis à ta mon Dieu dans la joie de la terre. 100%. Alléluia. Yahweh nous a mis à ta vous allez faire du colon en C. Zamela Yakob, Zamela Isaac, Katana Yesu Masi. Le temps du colon a mon colon Yesu. Le Gosani c'est du bon temps. Du bon temps Nanza, Yosa Mokano Nayo. A mon soulier, je suis allé passer. Quand on s'en a qui n'est l'homme de moi, on s'en a qui n'est l'homme de moi, on s'en a qui n'est l'homme de moi, on s'en a et l'homme il y a un autre dans la patient. Nous sommes les camarades. Yango biso libota no Yesu. Oyo mokolwa lelo ko so Yesu masia. Otali se lokila biso mwana nanza. Epa ino mwana nanza kita. Eto nzoto Yesu. Oyo sala makina mabele mwana nanza. Eko zonga ngona mabele mokolwa lobi. Ete asolo mu satana. Atrafika à Yesu Masia. Et des hommes à qui moi nanza. Nenge batenyo soto kozonga ka Yesu Masia. Yango to yiko ko senge pa ina yo. Moli mono mo santu Yesu Masia. Eve na nzoto Yesu Masia. Moli mono mo santu mo nanza. E batera nzoto mo nanza. Et to ko mo betu musango soki mo kete. Mo bondi sala mitema Yesu. Bondi sala libota na yo. Longola pizo ina biso na bango. Wete ya solo mo nanza. Ya ye la ke koki ya ke ine Yesu Masia biso totika ni mwana nzambe lobi tango ezali bonite mwana nzambe yango simba motema ya moko na moko batela kondima ya moko na moko Yesu wote mokilo okona ngai Yesu Masia tozo beba pa ya mwana nzambe tozo be lokola molinga na moto Yesu tokoleka nkolo na ngai Yesu Masia kasi sengona bayo Yesu Masia bandimelo be ba yebi mwana nzambe wote baona ndeko na ngai Yesu Masia na moko na suka ba komona miso be kemo na yo tondimi be mwana nzambe Mungu no mwana nzambe alikini disciple ali mwana nzambe oya saela ki mwana nzambe oya ndimela ki Yesu Masia mokolo malelo mwana nzambe molimo neto ndimi ya solo Yesu Masia ezena loboko no mobali mwana nzambe eto sile ko yamba ye mwana nzambe boto lobaki na biso ete o nyoso andimeli yo ibotane mumba Yesu Masia esilipe ko bikisa malibela libela yango totondi yo Yesu tokumisi yo mwana nzambe topesi nzoto na muli ya Mungu na maboko na yo libonde limoko na moko kutanga ma Yesu Masia oya bango lokola mpaka malasi esunga mwana nzambe nzoto na muli ya Mungu na yo pesi nyoso na maboko na yo tondimi Yesu Masia ebandeli kino suka na maboko na yo santo ya ole kina ngoya seko santo ya ole kina ngoya seko santo ya ole mozuna ngoya so azala kana seko Yahweh azali mobateli nanga azali yajibe ya solo azali Yahweh azali mobateli laga oh na banga elokote na bomba milima la gai na katina Yesu na katina ga Yehovah
bateli na ngai ya solo. Amen. Amen. Olanda libondeli oyo sunga ndeko na biso mokomalelo. Olanda libondeli oyo kosunga ndeko na biso mokomalelo. Nango basi azeko senga kimia ezala. Santo. Yawe nzambe tata mozwi nangu ya nyonso. Tata yo zalaki. Tata yo zali yo kozala se. Santo. Yawe nzambe tata mozwi nangu ya nyonso. Tata yo zalaki. Tata yo zali yawe yo kozala se. E yawe pamela ngai katina kana na hotel. Amen. Besange etumbu katina ko silika na hotel. Amen. Yawe kela ngai mawapota ngai na maladi. Bikisa ngai yawe. Nzambi mikwa na ngai mitumbu na mi. Molimo na ngai lokole tumbu na mi. Leo yawe kinota ulini. E yawe bucha sukola molimo na ngai. Bikisa ngapa na pabato na yo. Nzambi katina kwa kansa hotel. Kati eska makumi na kokeso matondi. Na lembi na ako ya ngai. Butu na butu. Na zaiko polisa meto na biso ina ngai. Na zaiko polisa elalo na ngana ko ya ngai. Liso na ngai bebi pona mawa. Elembi pona ba ina ngai. Longwa na ngai biso basana ba benyos. Nzambi yawa yoki mungo na ko ya ngai. Ya yoki mabonde ina ngai. Ya kongi mamalombo na ngai. Ba ina ngai nyonso ba kwa so ba tunzo ba mi. Ba ko zonga na sima pa kwa so ino kino ke. Santo. Ya le kilango ya seko. Santo. Ya le kilango ya seko. Santo. Ya le kilango ya seko. E ya epana kata kana na hotel. Pesa nge tu kata osinga na hotel. Hotel bajinge ko tikati na ngai. Lobo ko ne ko na ngai. Zasu mana mute pona ko silika na yo. Ezala kina kata mikono na hotel pona masumu na ngai. Hotel mabe na ngai de kini pona moto na ngai. Ezala bo shito le kingu ya na ngai. Pota na ngai biso mabe pe poli pona bozoba na ngai. Na kuma mina sena kweli mabele. Mongo mbazota mlatamla na ko laka. Zote ngai ko zika. Bebo suneza na petote. Na beta mi pena ta mingi penza. Na lipo na kotoba na motema na ngai. E kolo posa ngombe zai boli boso na yo. Kola lange bo meli hotel. Motema na ngai ko beta. Nguya na ngai jange lingai. Beta pole na misu neza suna ngai te. Ba minga na motema za na ngaba mitenge ni boso malaki na ngai. Ba so na ngaba hotel ma musika. Ba ba luko mo ina ngaba tani mitambo. Ba ba luko besa ba mila ko boma. Ba o kansa ma kanoza mikolo nyoso. Lenga zo ko mtafa na okate. Motako le moi je vais vous en été. Les aura mouta ko karaté.
Waza pa mena monoko na ete. Ndenge alike pa yawe. Tolisala ngai liloba. Kolonzambe na ngai. Nalombi ete. Sepa ko na ngai ete. Ko ba mikuza ngeke se moi. Po tenga se pepe na kokwea. Pe pas tenga tango songe longo. Ndami na provoke se na ngai. Loka so ko masuku na ngai. Ba inanga bazalo pe na nguya. Ko ina nanga ba yiminge. Ba zo so ko na maramo. Ba zo ko na bila maramo. Yawe tinga ngai ete. Ndami na ko musika ngai ete. Tuma ngai mango. Ko ko bika ngai. Santo santo santo. Dale kina ngoya seko. Santo santo santo. Dale kina ngoya seko. Santo santo santo. Dale kina ngoya seko. Ya zali mo bate na ngai. Na ko zange loko te. Atope zange mo beso. Atoke zama na kimia. Atope sa mo na ngai. Tanzania na boyele bene. Nasana ko bona ye. Atana tamale kuna kufa. Na ko baka mabende. Zamo zange loko. Ba mo lobe kwa ngazo kwa sangai. Ene sali ko sona ngai. Na miso ba inangai. Ba mo tono ko mafuta. Teko mo na ndo dima. So ba ko lekena kami ko mo inangai. Benga ba ko yawe. Ilo sa mo inangai. Santo santo santo. Dale kila kwa
Pote ya wate na ngai. Na kobanga te pona batikono oshikila ngai. Teme ya obikisa ngai. Bikisa na ngai. Pote kobeta nyoso wa tama. Okuwa bila masabeni. Obile zena yawe. Pambo na lebe ni kota yo. Santo. Kangina wa siko. Santo. Kangina wa siko. Santo. Yesu lekina wa siko. Ya baina mingiza. Ya zote na ngai. Sura pona kete. Sodi pona ye. Kana ya zaite. Kasiyo yawe. Lakuwa oshingira ngai. Taleke mwana ngai. Watu watali kolo. Kama banda yao. Yao zonse ngai. Mambo ena kule. Ngana la mpongi. Ngana pe susu. Kote yao bate ngai. Na kobanga te pona batikono oshingira ngai. Teme yao bikisa ngai. Isanga zambe na ngai. Obesa sona tama. Obuka bila batombe. Ile zina yawe. Pambo na weza pe kota leo. Santo. Yaweza betatole kila nguyo za laki za seko. Santo. Yawe kila nguyo tato za laki za seko. Santo. Yawe mosina nguyo na sura tato za laki yo za seko. Amen. Libota na Yesu Masia balingana mwana Nzambe libota na ndeko na biso elali. Lelo Masia Yesu aye pona kopambola nzoto ya ndeko na biso. Bandeko na ngai, bandeko na Yesu Masia balingami na mokonzi. Lelo ezali ya ndeko na biso elali lobi ezali ya yo. Kasi yo ekokutela yo wapi? Mituna motuna wana. Ekokutela yo na nzete na ndaku to na balabala. To na nganda. Kwete soki pona mabondeli ndende ko mobile bende ko na biso yo akubi soki moke he ezala ko be mokano na nza kwete zala bande ko na biso ya kala koko na biso Dawidi azala pe na mwana azala na bolembo azala ka bantingo abondela ka ndenge nyonso kasi suka mwana zokse molimo ta zokse molimo te et pourtant nzaba zaika molimo nene pe na David. Soki pona mabonda na David, mwana wana nda kufa kite. Masia Yesu na bomo ina wananse. Malatana ndeko na Marie. Azaki na ndeko na bango Lazaro. Azaki na mpasi pene ya kufa. Bango ba yeba kite akufi. Amen bota. Bango ba yeba kite Lazaro akufi. Bomo ina yo. Eza na mabongo na nani? Moko ya lobi. Oyebi ndeke kozala. Lukelo ngina Yesu. Ola pambo la bindo. Oui, la kimia, nous sommes la kimia. Quand c'est pas une faille, tu dois le battre. Oui, quand tu as le bon, tu sais le bon, tu sais la kimia, tu dois le battre la kimia. Aucun moyen comme ça. Vous allez vous avoir le temps. Là, on va t'avoir pas de moyen de l'autre ça. C'est à lui, le temps du boulot. Le conseil de la personne pour la démocratie. Du coup, c'est une fois qu'on fait ça, on est social, mais si on est en place, et donc, il y a un sort, c'est ça. Quand tu as un mot, on a du sort, il y a des Disengo katika kiote mwana Nzambe. Pesa ngo ya boye maladi na ipe ya kozwa bolebu na Yesu yaki na ndako na yo. Yo yaki kobenga Yesu. Pero ye wana vena loboko na yo. Pasi na motema na biso Yesu. Kasi bondi sa biso mwana Nzambe. Bondi sa biso Yesu. Seba ni bote okona na Yesu Masia. Bote ya solo ezali pasi na mosu. Ndena molimo tozo sobe matoni mwana Nzambe. Ya ngopambola moko na moko Yesu. Oya bele meki mokolo manelo. Pona kosunga pe kobolisa libota na mwana Nzambe. Pe mokoloma lobi Yesu yo leka liboso na nyonso ekosala makati na biso. Ete loko moko pa bebele masoki mokete. Ya solo Yesu to pesi nyonso maboko na yo. Kokisa manso na lokumu mutata Nzambe na kona Yesu Masia. Mokonzi mobati na biso libere avec seko. Amen. Boboto kimia bosemo la komona Yesu.
Kaka sepa na yawe kopika na ngai utepa na yo ndungu ya ngai po kino na ngai ya kokite ko terenga na yawe koyoka libondeli na ngai atapasi eleki miyoko yango yo atabakoseka ngai ngana yebiete nakotika nzela na yo te yokolo na ngai kamata loboko na ngai tambusa ngai na nsembo yone momo na ngai yone lika na ngai afuka melio yawe papa na ngai yone momo na ngai yone lika na ngai afuka melio yawe papa na ngai mulimo na ngai kanga mini korona yo loboko na mobali sininga makasi yawe yo nde nguya na ngai pe ozali mosungi na ngai oh utuna moi kati na bomoi na ngai yonso wana ekotambola ngai liboneli na ngai oh mimonisa na ngai kati na bomoi na ngai yonso kamata loboko na ngai tamusa ngai ya sembo yo neba mona ngai papa yo nelika na ngai nafuka melio yawe papa papa na ngai yo neba mona ngai
na ngai eliki epai na yo motema na ngai etaleli yo pamba te nazali na papa mosusu ebele yo nkolo na ngai yoka libondeli na ngai yoka libondeli na ngai fungola na bomoi na maboko na yo Yesu nakotalela moto te nakotalela se yo mawana moto oyo akotalela mosusu soki yawe nzambe te mosusu yo sami pe etungi sami yango na ye epai na yo nkolo yoka libondeli na ngai yoka libondeli na ngai pamba te babelemi na kati na sala omwana na nzambe ezali esika na feti te ezali esika tosi kosangana mpona kopartage pasi oyo ekwelaki famille tata yango biso libota toye totiki nyonso na maboko na yo tosengi présence na yo ekita kati na esika oyo nyonso tokosolola tokobeta bantembo tokokumisa yo yo leka liboso mwana na nzambe opambola moko na moko na bolingo basi kolakisa mwana na nzambe mpona kobelema kolendisa libota na ndimete makila na yo ebatele pambola biso lelo lobiki nomwe na seko amen amen balingami libota na Yesu Masiya tokopartage mwa parole moke na kati na Bible soki totali bongo na kati na Psaume 146 verset 4 nzambe ayebisi biso ete soki molimo ekolonga na nzoto na moto moto akozonga mabele lisusu bobele yango na mokolo yango kokanisa na ye esili amen kota ezali voyage amen ayaki mobembo azalaki mopaya na kati ya mokili na se elaka ekoki nzambe abengi ye azonga na bokonzi na likolo elingi kobete na ngonga oyo molimo na ye ezali lisusu na ye te donc nzambe akamati souffle de vie alongoli na ndeko na biso molimo na ye emati na mboka na nzambe nzoto ne etikali mabele oyo lelo lobi tokokende kozongisa nzoto mabele azali lisusu moto te yango bible eyebisi biso bobele na mokolo yango ntango molimo na nzambe elongo na kati na yo kokanisa yo na kati na mokili esili amen omona bazali kobenga yo mesetel lelo bakomi kobenga yo pauvre amen bazali kobenga yo président de la république lobi bakomi kobenga yo pauvre elingi kobete ezala bokonzi na nzambe ezala ozali na pouvoir nini na kati na mokili na se yeba ete sukasuka molimo na nzambe ekolonga na kati na vi na yo kasi avant molimo na nzambe elonga na kati na yo esengeli omibongisa otala etamboli na yo ngonga oyo vis-à-vis na nzambe ezali ndenge nini amen po ete liwe koko yelo na nzela maladi ndeko na biso bayike bayebi ete azalaki hospitalisé amen azongisi molimo na kati na hôpital mais ntango mosusu yo kozongisa molimo na bar ntango mosusu okozongisa molimo na boîte ntango mosusu oza koconduire voiture molimo na nzambe elonge na kati na esengeli tomiprépare na ngonga oyo tozali na kati na mokili na se esengeli tolata toyeba nzela na nzambe soki tozali kotambola tozali kolia ezali na nguya na yo te ezali na makasi na yo te ezali maître moko suprême azali likolo na biso nde Yesu Masiya okomona dimanche ekokoka bayike nyonso bakokende kosambela amen bato nyonso to akosimba bible ake kosambela amen kasi esambeli ozali kosambela wana ezali nzambe ya solo to nzambe ya bikeko to nzambe ya aventure amen po ete moto mosusu ake kosambela okuta ye comportement ya bonzambe eza na kati na ye te okuta asimi bible me ntango akozonga na kati na ndako na ye comportement ya mabe ya milimo na mbindo elati ye mpo na kobebisa me yebe ete suka na oyo ezali
moto moko akosuka éternellement azali te. Amen. Po ete soki moto ingaka asuka éternellement na kati na vie mais to perdre bandeko te. Lelo moto nyonso toyebete toyaki mobembo tozali bapaya tokozonga. Amen. Kasi mboka na biso ezali mboko oyo te ezali bokonzi na likolo. Po ete Bible ebisi biso ete na kati na Jésus Christ abi ngai nazali kozonga na mboka na tata nakei kobongisela bino bisika. Amen. Esika no ezali wapi? Ezali awa. Amen libota. Po ete ya lobi nakei mboka na tata kobongisela bino bisika no ezali wapi? Elingi kolobete monde moko ezali après monde oyo. Monde yango ezali ni. Tokene na lifelo, tokene na bokonzi na likolo na lola. Amen. Nana linga kene na lifelo. Nana linga mona pasi. Po ete mozwi na Lazare. Lazare azalaki mobola na kati na mokili na se. Tango lingi kobete soko tangaka Bible o comprendre ete tozali na monde mosusu après monde oyo. Po ete soko tangi na kati na Bible na Jean kuna tango Lazare akufaki azongisi molimo na ye. Mozwi pe o azalaki na mbongo o arenyaki o babengaki PDG o babengaki prêtre o babengaki leader. Amen. Arenyaki na kati na mokili na se mais tango liwe frappaki ye bakutanaki na mobola na bokonzi na likolo. Pasi esalaki ye anyokomaki po ete kuna ezalaki chaudière. Amen. Bato mosusu ekaka 30 degré pesi na poto awa oyoka mulunge. Amen. Mais kuna ezali mulunge moko ya suka te libota ezali chaudière oyo mozwi akokaki lisusu te. Ayebisi Abraham yebisa mobola boya kotikela ngata litanga na mai. Amen. Po ete na yoka ta mwa chaleur. Kasi Abraham ayebisi ete kuna na se batei bazali. Et awa ezali sika tete bakoka kopesa omai. Amen. Esengaki obi obongisa bokonzi na likolo wuta ezali na kati na mabele. Bokonzi na likolo babongisa ngo tango ozali na bomoi. Bokonzi na likolo babongisa ngo te tango ozali na liwa. Po ete amisu balapanda inga ne to kaka tina cimetière. Amen. Na asa mona bato na cimetière bazoloba. Amen libota. Toyoki déjà que kuna réconciliation na cimetière ezala. Ngana ye pena na lapindai na kolobisa ete tiki na kokufa. Amen. To lapate. Kasina na sa kufa sa kuta na ndekone balobai na sa babeli. Azali. Elingo bete nyonso to ozali kosa na se ezali vanité de vanité. Ezali na ngonga moko esengeli makamwana esuka. Toza na bolingo o nyonso tolakisi lelo na kati na libota ezali bolingo bana na Nzambe. Amen. Moko na moko azali na ndako na ye akoye pe kolala na kimia achepe kuwe meta tobito ya nesika o elingo bete ozali na bolingo ya ndeko na yo. Po ete Bible ebisi biso ete avoir beto lingi Nzambe linga na ndeko na yo. Amen. Yango toye kolakisa bolingo na ndeko na biso atiki biso lelo. O azalaki pe engame mobali. Azalaki pe jeune homme. Asalaki pe vie. Ayebaki te kokufa. Amen. Kasi tango liweye to pesaka mikupe pe na Satan azali na bokonzi na molimo na yo. Kolbate te ya balie basali boye ba conspirer. Amen. Soki Nzambe atiki lelo ala la mabele elingo bete za mokano na Soko zali ko tia volonté na Nzambe liboso na vie na yo, Nzambe pe akopusa ko batela yo. Mais soko zali ko sambe na Nzambe, ozali ko sambe abikeko, ozali ko samba mape, ozali ko sepesa Nzambe te, molimo na Nzambe pe ko sepela kati na oti. Tango ko kufa ko yeba te. Lelo ndeko na biso alali, ayebi te soka zali wapi. Kaka molimo ne muto yebi. Amen. Po ete molimo ezongi na mboka na Nzambe. Yango libota na ngonga oyo tozala esika mawe ezali to partager mawe. Esika esengo ezali to zana esengo. Nzambe abete esika kuti moto azali kolela aza komona pasi sunga ye. Oyebi nzela liloba moto azali konyoka maza koluka Nzambe azali na malade ebele na ngonga oyo bazala na pasi. Soko ke na hôpital mona hôpital etondi. Mais yo leki bango nani. Amen. Ndenge ozwi souffle de vie na makasi na yo. Na nguya naza. Peut-être tozali na temps ya grâce. Grâce à moi pesa melio. Tu habites ceux qui grâce à moi kozana biso sous lobby. Pour être Jésus za na kat na biso. Bato bazolo ba ete alingaya mais nzamba za na kat na biso. Donc na bosambela pona ni. Oya ko ya lobby te asa déjà na kat na biso Jésus Christ. C'est que yo ndimaka kaza mwana na Nzambe pour être obik. Soko teli bando ke belé moi au côté na bando au côté de moi ma maison nous servirons l'Éternel. Amen. Quel Éternel au servi?
éternel à masanga, éternel à kofinga, éternel à kotuka, éternel à makita. Pour être baïké bazali robimara ah matanga moi ah mutanga kufinenge oza koluko comme ko calculer nzambe ba calculer ba eti yango libota na Yesu Masia nzamba ali koyebisa biso toyaki bapaya tokozonga amen mboka na biso ezali ote mboka na biso ezali na bokonzi na likolo esika tata alobete bisika bizali mingi nana ko mériter sika wana nana ko mériter fa na Jésus Christ pembeni bobele oyo azali kotambola na kobanga nzambe po ete abi kobanga nzambe ezali bandela mayele amen soko kobanga nzambe nzambe akopesa yo sagesse akopesa yo makasi akolongisa yo tala bitumba bana Israel bazali kobunda balongaki po ete bazalaki na nzambe na kati na bango soko tali David azalaki abengamaki roi lelo mais azalaki eloko aboyaki ye abwakamaki bacholaki ye mais lokola azalaki na elemo na nzambe amen ata bato bazali koboya yo mais nzambe ayebi koboya yo ti ata bato bayangeli yo miango nyamango wana ezali nul sans effet au nom de Jésus Christ soko oyebi komo na nzambe nzambe akobatela na bitumba nyonso ekoya na kati na yo soko oyebi nzela na nzambe esengeli oyeba ye vraimen na bolimo na yo na nzoto na yo na mayele na yo na makanisi na yo yango libota na Yesu Masia tofanda na esika oyo tokanisa liwe ezali lelo mpe koki kofrape ndako na yo liwe ekofrape bana na yo ekokuta na position okoma lokola mozwi konyokoma na kati na lifelo nazalinga mona lifelo azali te so otuni moto nyonso tu nazalingi bakele babaka Jésus Christ na ekulusu azali te akobete nga aza mosantu te amen esengeli toyeba koyekola misala malamu awa na se esengeli omérite babenga yo mwana na nzambe omérite yango awa na se soki na se omérite bonzambe te na likolo mpe kuna place na yo ezali te esenge bato batatolaka molamu mpo na yo esenge baloba bato ete obi naza mwana na nzambe amen tala mission nzambe apesaki na kati na Mose azwi mission abimisi bana ya Israel mais komi na ntango ya suka Mose alembaki abwakaki mibeko abwakaki 10 commandements pasi eyaki na kati na ye toko otangi na Bible ete Satan ape ayaki kowelela molimo ya Moïse po ete alobaki na nzambe akweyisami na lisumu amen esengeli nazwa molimo na ye mais nzambe atiaki balance batalaki misala malamu ya Mose nzambe ayebisi Satan abi ete soki mabe ekoleka nazali kopesa yo corps ya Moïse kasi soki malamu ekoleka na Moïse akobengama mwana na nga akozwa kiti akofanda pembeni na nga amen Moïse batie balance misala masumu ekiti na se bolamu emati oyo nyonso tosalaka bolamu na kati na bandeko na biso na kati na nzela na nzambe yeba ete ekofuta yo un jour okomérite kozwa bokonzi na likolo po ete tosi otamboyi na malako na nzambe mais soki masumu ekoleka mingi yeba ete bokonzi na nzambe ekozwa moti bamosusu mwa akufi bakomi kokende kosambela tobelela molimo na ye non babelelaka molimo ya moto ayebaka nzambe ntango aza na bomoi oyo nyonso tosalaka na nsima eza na okaa fantaisie ozwi mpe Satan akufi lelo babengaka baprêtre babengaka bapaster amen tokosala libondeli eloko nde ezolakisa bino ete molimo ezongia bokonzi eza secret siko mpo ozwa secret wana esengeli oyeba sikoyo nzambe ochai na kati na motema na yo olanda ye osambela ye kosambela nzambe mpo na loyenge te lokola mobali nayaki na osambela nga mpe nalanda ye amen lokola ndeko nayaki na osambela nga mpe nalanda te basambela mpo na bomoi na yo na ngonga oyo ndeko na biso mpo azalaki na mwasi na bana ese bakokota nde cimetière moko amen elingi koba ete moto na moto azali na molimo na ye lesali ezali individuel yango nzambe aopesa appel lelo esika tofandi ezali feti te ezali matanga na matanga nde esika moto azwaka connaissance nazalaki na ye namelaki na ye lelo atiki nga lobi nga mpe kozala boye te lobi nga mpe bato bakoka kofandela nga te mais ntango okotya bongo ekopesa yo crainte de Dieu okoyeba ete Dieu existe amen po ete na Deutéronome ayebisi biso ete soki tozali kotambola tozali komela tozali kolia ezali na makasi na biso te ezali na nguya na nzambe eza maître moko azali suprême oyo aleki bamaître nyonso nde nkombo ya Jésus Christ yango libota na Yesu Masia nzambe apambola bino
asimba bino ti lobi tokokende na cimetière tozala topesa dernier hommage na ndeko na biso bato bandimete ya so azalaki mwana na Nzambe tolanda tozala na kimia tolela tosebe momo ya Nzambe azalaki disciple asalelaki Yesu Masiya wuta na Kinshasa azalaki kotsambela akumisaki Nzambe kasi lokola lelo topesika hommage to remercier kaka Nzambe boyoki yango kola pambola bino libota na Yesu Masiya asimba biso kokumisa ye tokoyembela ye bakope badoration kozala tosanzola Nzambe po ete azali Nzambe abongi na lokumu oyo asali na kati na biso eleki monene amen bakalkulaka Nzambe te yo tocalcule na droite peut-être akobimelo na gauche yo calcule devant peut-être akobimelo na arrière Nzambe azali Nzambe yango soki tokotia Jésus Christ na mitema na biso tokoyamba ye vraiment azala sauveur na biso opesi vie na yo na kati na Nzambe Nzambe akobatela vie na yo mais soki opesi vie na yo epai na moto ozosambela moto oza na sentiment oyo nakokende mpona pasteur etel nakenda kuna mpona apôtre etel wana ozali kosambela so Nzambe te okomi kosambela moto yango boza kozwa badésespoir na kati na nzela ya Nzambe po ete bosambelaka Nzambe te yango tosha Nzambe na kati na vie na biso tolanda Jésus Christ azali camarade na biso te tomipesa epai na ye topambola ye tolelaka epai na ye po ete molimbisa masumu ezali kaka Jésus Christ amen moko na kati na biso akolimbisa masumu ya ndeko na ye azali te kaka Jésus Christ ata babondeli yo ata basali yo bakombe de psaume ata babeleli basangani bapaster moto moko akolimbisa masumu azali te momo Nzambe aza korepresente Jésus Christ mais azali Nzambe te kasi yo moko fo oyeba ndenge nya koluka Nzambe oyeba ndenge nya kosala effort po ete osepelisa Nzambe po ete mokolo kolala pongi Nzambe mpe asepelisa molimo na yo ezonga na mboka na Nzambe eloko eleki motuya molimo na biso nde emerite kozonga na bokonzi na likolo ndenge ayebisi biso molimo ekolongwa nzoto ekotikala mabele kasi molimo ekozonga na mboka na Nzambe molimo wana ya moto nyonso tute soki okenda koyiba obomaka bato omerite kozala bokonzi ya likolo omerite te bameritaka eloko nyonso soki osala malamu fo merite bolamu na osala nayebi ete kobotelanga lipamboli bolamu masumu na osala bamuso omona ete akomi na maladi oyo babenge belebele sida soki otala euti na nzela ya masumu efuti ye amen eza foti ya Nzambe foti ya Nzambe te eza mabe oyo tozali kosala ezali kofuta biso yango kola batela bino apambola bino asimba bino tozala liboke moko totenir na kati na kuo tozwi totenir na pasi oyo tozali nango tozama nsima mitema na biso abatela biso po ete pasi eleki monene koperde mbinga mobali oyo akiti lo na mabele atiki biso tokoka pasi wana te na kati na Kinshasa esika bapara bazali boka eza ya koningana amen bazali na kati na kimia te kasi oyo abatelaka mitema bato oyo aswanyaka bapota oyo azali docteur ya badocteur ezali Yesu Masiya aswanye pota ya famille mobimba amen ezali fasite ya kobosana mbala moko mais totia Nzambe liboso asimba biso abatela biso po ete tozala molamu na Nzambe bopoto na kombo na Yesu alléluia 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 Nzambe tata éternel désormais mozalisi na likolo mpe na se Nzambe na mawa tata tika kombo na ekomisama tata kombo na esanzolama Yesu yopesi biso makasi souffle de vie mwana na Nzambe mpona kotelema kosola na libota tata moko na moko atiki bandako na ye batiki misala babomi ba rendez-vous Yesu baye na esika esengo te esika toye kobondisa libota oyo esika kopela moto tata oyo mitema ezali na kimia te Yesu yo ozali mopetoli mitema yo pesaka kimia na kati na bato tata pesa kimia na kati na libota oyo ekweleli biso mokolo mwa lelo Nzambe na mawa bokonzi ekumisama toremercie kaka kombo na yo po ete Yesu toyebi kojuge yo te toyebi kokalkule na mayele na biso mosuni te kasi simba mitema na biso tikino mokolo na lobi oyo tokokende kotika ndeko na biso ayaki mobembo azongi na mboka na yo tata tikete likolo efungwama oyamba molimo wana na esengo afanda pembeni na yo elongo na baange ya bokonzi ya likolo na ndima ete mawa na yo tokofanda moke Yesu aksida moko ezala te batela milimo okolo pase ekwea na kati na bango te osimba moko na moko opesa biso mayele na likolo po ete tolanda kombo na mwana na Nzambe na ndima ete mawa mpe boboto na yo ebatela libota esimba moto nyonso
lelo lobi kino mwe na seko amen boboto na kombo na Yesu ngai koza na kimia kaka sepa na yawe kobika na ngai otepa na yo endungu na ngai po kimia na ngai nakoki te kotelenga na yawe koloyoka libondeli na ngai ata pasi eleki minyoko yango yo ata bakoseka ngai nga nayebi ete nakotika nzela na yo te yokolo na ngai kamata loboko na ngai tambusa ngai na nsembo yo nde bomoi na ngai yo nde likya na ngai nafukameli yo yawe papa na ngai yo nde bomoi na ngai yo nde likya na ngai nafukameli yo yawe papa na ngai namoni bato mosusu bakomi na position ya kodeplace mwa moke bao mosusu bazokende mosusu bazotikala nanga apesa bino programme alobi ezali boye lobi na 11h toza na morgue ya Sarcelles je crois totindaki batesto je sais pas tout le monde si ils ont réussi ça toza na morgue ya Sarcelles na en face ya salle ya Venise pompe funèbre eza wana corps à moye eza sous na Kremlin Saint-Trété qui transféré kuna pour parce que samedi na Kremlin Saint basara enlèvement à corté donc lobi na tongo na ba 11h tozala na Kremlin pour na ko pesa dernier revoir na moye ba kozala na ta ya kofongola cercueil oyo amona kité abo conserver amona tozala na de 11h jusqu'à midi pour na sala cérémonie wana après to accompagner corps à moye na Pantin. J'espère que nous sommes tous en coordonner à Pantin. Cérémonie est prévue à Pantin à 13h, 13h30. Moi, prière pour ça la massouche pour dans le cimetière pour la mise en demeure à la dernière cérémonie. Dès que ici, nous avons le sous awa pour na koya ko kabola bino moi mai moi ji na ndenge pour soutenir biso na kata libota. Donc à 11h tu vas na Sarcelles pour na passer dernier au revoir. Après tu accompagner corps Tina Pantin, cérémonie à 13h jusqu'à 14h pour na kokunda ko silisa to silisa to zongi susu awa pour na koyamba bino pour to pesa moi au revoir na ndenge pour soutenir biso na libota. Famille Mobimba ils ont remercié bino la présence na bino vraiment to zali sika mawa to vanda na kimia moi maya komelezali to meli moi kafa komela to meli oza na social likambu contre tana mutu bena nini awa ezesika kosala mobuluti omoni ngonga ikoki okoki kokende na malembe comme ça lobi tokutani susu esika oyo pour parce que place to louer ezape na makamebele to boyi mobulu to boyi ba dérangement mais to vanda na kimia to si sa makamyo surtout na tranquillité tina dernier jour ya rozongisa moyi na njok na mboka tata. J'espère mutu azana moi souci akoki koya sur kotu na question atana lipandi na banda moi continuité zali tant so moi ba mateya basala na nzambe bazalia ba voter ya solidité ya susu na ngoma mususu to sepele mingi na présence na bino vraiment merci beaucoup na présence na bino merci beaucoup. Amen. Eleki singai na pesa programme qui est na relation paix on a ça nango na grand frère balobi boye ndenge grand frère ati koloba donc lobby tokozwa corps na Sarcelles na 12h soy tojongo na 12h après toko kunda na Pantin na 13h soy to silisi
biso nyonso tokozonga awa na oyo aza na esika ya kokende te tokozonga awa mpo toya kokabola oyo nyonso famille ebongiseli biso na esika oyo mais nakoki kaka koleka te kopesa kaka programme ya famille sans bolimbisanga mukie naloba mutu oyo asangisi biso kati na esika oyo bien sûr nayebi eke toye mpo na famille nayebi eke toye mpo na relation oyo toza nango ngai moko mundu naza kotela naza liboso na bino na ye etake leki oyo yaya ayebinga malamu mais soki tosangai na esika oyo premièrement eza mpo na yaya te mais soki tosangai na esika oyo ezali parce que nzambe oyo akomaki na biblia akonfirme yango bible elobi eke tosalamaki na poussière la bible dit j'ai créé l'homme à son image nzambe azwi poussière akamati asali mutu ntango nzambe asali mutu bible elobi eke nzambe apesi ye pema ntango nzambe apesi ye pema mutu akomi na mouvement oyo toza komona soki natali grand frère na ngai façon azalaki façon azalaki komarche façon azalaki koloba mpona komona ke bible elobi na ecclésiaste vanité de vanité tout est vanité soki vraiment ezalaki corps na biso baboswi na biso ezalaki na force mais notre grand frère anga azala lelo esika azali te c'est pour cela bien aimé dans le Seigneur oyo afai na esika oyo yaya ndeko famille toyo bayoko moko bible elobi eke toutaki na mabele mpe tokosonga na mabele même na barace sociale na biso même na bozwi na biso même na connaissance na biso mais toyebi eloko moko toutaki na mabele tokosonga na mabele nzambe akotala force physique na biso te nzambe akotala finance na biso te mais nzambe akotala oyo ye alobi na makomi na ye toutaki na mabele mpe tokosonga na mabele bien aimé dans le Seigneur eloko moko esepelisaka ngai na koloba ebele te na nasilisaka ngai bible elobi bien na mokanda ya 1 Jean chapitre 5 verset 11 à 13 Dieu a donné le témoignage celui qui a la vie c'est celui qui est le fils de Dieu la vie ce n'est pas l'argent la vie ce n'est pas la force physique la vie ce n'est pas la richesse financière la vie ce n'est pas la richesse matérielle mais la vie celui qui a la fils de Dieu oh ça le moine ensemble Jésus-Christ le roi des rois le véritable le créateur de toutes choses c'est pour cela bien aimé nzambe abengisi biso na esika oyo asangisi biso mpo ete na pokolo lelo tozala na matanga tolebebe ya grand frère na biso oyo bamosusu bakobenge mwana oyo bamosusu bakobenge papa oyo mosusu bakobenge oncle nzambe asangisi biso mpo totala vie na biso ntango so oyi kolobake wi ça va ngai naza bien eloko akampe ezali te ngai nasalanga malamu bino moko na botala malamu botala bien botala na photo botala ndenge azali mais lelo azongi na mabele foto oyo beke lobi mpe ngai mundu azoloba liboso na bino nakosonga na mabele tolali koloba mpe yo mpe lobi okosonga na mabele yebisa ngai lelo to yesu aye okoloba nini liboso na ye bato oyo bayeso likambo ya mu toza kokende baeglise toza kosambela est-ce qu'il y a l'amour les aïrois est-ce qu'il y a l'amour ya kolinga moninga na yo alléluia alléluia nzambe asala biso grâce mais micro ezali te yango naza koganga alléluia est-ce que toza na bolingo na bandeko na biso fo tozala na bolingo tozala na molimo akolimbisa molimo akolinga balinga na biso tolimbisa mabe po biso nyonso na mokili oyo
toza bato mabe yango moni nzambe atindaki mwana na ye Yesu Kristo akufa aseko après 3e jour pour la bato mabe kota la bosino te Salomon azalaki na mbongo ebele Salomon azalaki na ba richesse ebele mais Bible lobi bien aimé azalaki na 1000 femmes muto asala 1000 femmes c'est azalaki na mbongo ebele mais Bible lobi après savoir kosala makambo wana nyonso ekoloba vanité de vanité tout est vanité nyonso naza komona ekoleka bavoti ekoleka eloko ebebisi biso na Europe eza cas de séjour la nationalité wala cas de séjour mutu azangi ozomona epamba non vanité de vanité nzambe alingi tozala na bolingo tolingana tozala na bomoko po ete Yesu Masiya alingi kozonga bien aimé lelo soki ekoyi mokolo na yo okolobali liboso na nzambe kotala ndenge ozali te kotala mpe baprojet ozala yango te bible elobi boye ezalaki na moto mbongo moko na bible atongi bozwi na ye asali nyonso esepelaki yoka réponse na ye alobi molimo na nga sepela mpo osala nyonso osotondisi banepo me moto abosalaki ntango toza kotambola eza biso te toza nde bagérant eza na motu moko apesa entreprise ne kati na biso oyo eza nzambe alobi wi sepela mpo tozala nyonso natondisi badepo nazali bien ntongo nabosanaki kolo mpe bazali nzambe neti aza juste alobi ne sava badepo no nakosimba te eza ya yo bozwi no nakosimba te ezali ya yo me ngai napesa ogérasi eloko moko oyo eza pema nzambe ye azwika apema na ye atikasi koloba te oyo ezali ndako na ngai pema ekei nzoto mpe ebebi alleluya yango fo toyebelako moko ti toza kotambola vi na biso fo totiango na maboko na nzambe fo tolinga nzambe na motema na biso mobimba na molimo na biso mobimba na ame na biso mobimba me lelo ekoma pasi nga nasambela nalingi nzambe non nzambe ozomona te olobi olingi ye me ndeko ozomona olingaka ye te nakosolisa lisusu te vi nanga mobimba nalingi susu ye no bien-aimé na le Seigneur lelo toza bandeko na biso to na pasi ntango nanga nouvelle oyo esala yenga pasi makasi yo tala sola patieko abimana komande ninga ifalaka binabi te nzambe azalaka na baprojet mibale nzambe azalaka na bainemi foka abika tozala na ye te nzambe alingaka moto abika alingaka mpe moto akufa boyebi ntina mpo moto ayebi fitiri aza te bomoni na kotambola nayebi lobi te ntanso na kobima na tivoitiraki nasala aksida na kufi nzambe nayebi fitiri ayebi ke ekoki ntango asalaki ye atindaki ye na mokili ayebaki ke jour wana nde vina ekosila me biso fami tolingi te toyebi mpo na nini wi toa na raison na biso quelque part mpo tolingi ye tozala mpo tovivre na ye mpo na kolakisa ke décision vi ya mutu eza na mutu te ezala pa nzambe ye moko ozala riche ozala pauvre ozala kitoko ozala mabe vanité de vanité tout est vanité nyonso koleka me nzambe akotikala yango poko na lelo tozala leson bible elobi esengo na motu oyo aza kokende esika ya mbango mpo kuna tokanisaka nayebi te sikoyo tokanisaka na ntango oyo ye ntango azali wana biloko na ye liboso na ye kogere bomoi ndenge alati ye mo moto adesidaki analata vesto nalata pantalon nalata chaussure me lelo eza biso famille tokomo deside papa tiaka bito tokoluka chemise ntango chemise balatisi ye akoki kolata ngo te ntango azalaki vivant me lelo bakomi kokomande ye pouvoir vanité de vanité nyonso tozali nango tosala na motema malamu tolingana tolimbisana tozala na bomoko tosangisa bafamille topardonne c'est bien c'est ça le vrai évangile mpo yesu ayaki mpo na bato na mabe tala vi na yo lelo siko so ekomeli yo komona te kende tozali wana oza éternel non moto aza éternel na mokili oyo azali te
nzambe abengi yo na pokola lelo po ekobongisa vi na yo pe famille esepeli elobi vraiment merci mingi na présence na bino ndenge boye na esika oyo bolakisi amour mpo na bango yango batindi biso toloba vraiment merci ebele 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 mpe basengi susu merci d'avance na bandeko oyo bakokende kozwa corps na sarcelle kokende kokunda mpe basenga encore merci mpo basilisa lobi baoyo bakoya tina esika journée ya lelo mpo tokomi deya samedi mais bien aimé oyo komi porte na ntango ya lisusu ye te yesu alobi bakende koboma ye bamama baza kolela ye akolo na biso alobi bolela su ngai te mpo ngai misio na ngai ekoki mais bino bakotikali na mokili biso totikali na mokili nde problème na biso nzambe alingi biso yango alingi yana soki bakufa mpo toyoka liloba oyo mosakola te yaki liboso na onga na yeko te kotala nzoto te nzoto eza pamba tala ye nayebi ye banda afrike nzoto eza pamba kotala nzoto te kotala mpe konti te toyebi bariche meme ya afrike meme ya europe bazalaki na bachateau me elika mapasi ya soki avandi mbeki fo ezala 4 mètres carré mpo lala me mokolo akufi 2 mètres carré ko 2 mètres oso nakipesi yeko lolendo 2 mètres si 1 mètre alléluia pour voir que vanité de vanité faut te préparer vie na biso tolingana na vrai amour biso na biso tolimbisana ata moto asala babelimbisa ye eza pasi na yebi mais eza malamu mpo na bomoi na biso mpo mokolo eko mokolo na biso nzambe ayamba biso lelo na mokili okobima noyuma eza mabe te baganki bakenda api linga otobima noyuma me nzambe alinga yo me obima ganki nzambe aboya yo bien aimé mutu mboko na nzambe aza majorité mutuka moko na nzambe c'est la majorité mais yo na bato ebe baokumisa yo oza majorité te bato batindikaka yo lobi bango bakobenda yo lelo bazotindika oti okende liboso bazokumisa yo bazosoutenir yo lobi kaka bango nde bakobenda yo bakomozongiso singa pesa confiance na nzambe linga bato tolingana mpo na kosilisa nzambe apambola bino mpe famille elobi merci mingi tokosambela mpo na kotika susu nyonso oyo esalami na oyo ekosalema na bolingo ya nzambe tokangi miso Yesu azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa na biso ya solo Yesu azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa na biso ya solo. Alleluia, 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 alleluia. Oh, Yesu elonga nanga. Alleluia, alleluia, alleluia. Tolingi tomona yo, tolingi tomona yo, tolingi tomona yo nesiko yo ya solo, tolingi tomona yo, tolingi tomona yo, tolingi tomona yo nesiko yembela ye ya solo. Boto
yawe eyeye nzambe na bomo ngai na beleli yawe ngai na beleli yawe ngai na fukameli yesu ngai na fukameli yesu oui tu es le Dieu de la parole, le Dieu d'Israël, le tout-puissant, le créateur de toutes choses, celui qui confirme sa parole. C'est toi Jésus. Seigneur, tu as confirmé. Lelo pour la grand frère Nabiso, Aouta qui na mabele, yo permettre à Zonga na mabele. Kolo, biso tu adoré yo, parce que ta parole dit, na circonstance nios, tozo se kume pa ina yo, même na passe na mitema, tolobi nzambe merci, tolobi merci, na yo sali, katina libota Seigneur, tu es le Dieu de la parole. Oh, kokisima komina yo, Dieu tout puissant, to bondeli yo, le Dieu du créateur. Pour la libota Seigneur, na passe o esubiso. Nzambe, Bibelobi asimba kamitema ezalika kayo. Tobeleli le Saint-Esprit, le consolateur. Oh Dieu, l'Esprit de Dieu, Ekita, Efanda. Na mabota la biso, esimba Seigneur. Wana na tiki, ba para na Afrique, na maboko na yo. Nzambe, on reconnaît ça mitema na bango ezalika kayo papa soki yoko kitate soki yoko salate mais batu bakoloba mais batu bako consoler et konsolaka apamba yango to bondeli yo na kombo na Yesu Masia nzambe o consoler Seigneur le Dieu de la parole totiki programme news na maboko na yo bibelobi oyo bateli oyo pamboli mutute azala capacité ya komodi au père tikeke ba programme news Tikali Seigneur, Yozana Nabiso, Watoko Akor, Toroke Namoko Songisango, Nalilita Seigneur, Zala Nabiso, Tomi Pesika Repaina yo, Poete Yono Sali mon compte, Poyono Zali Lobiko Seigneur, Natango, le Dieu de la parole, Natiki Peuple News, Nesiko la Maboko la yo, Nzambe, Simba Mitema, Ya Moko la Moko, Oya Nesika ho. Les apolondes de Konabiso, le bégo Apolabiso, Zambe, deux alamité au malam, l'illobo est terminé Sika Oil, Ezwe Sika, Pe Batela, Pe Sunga, Bande Komazalandela, Sunga Bamba comme le Sika Oil. Biso Tozali, attends, le Sika Oil, Batela Bison Zambe, si tu recommandes Konabiso, le Dieu de la parole, nation autorité, la toute puissance, où est-ce qu'on confesse combien de Zambe? Nesika Oil, n'a pas programme news, na famille, na combo la Yasumasia. Nazali qu'on détruit, mais nazali qu'on condamné à aller dans les amis. Seigneur le Dieu de la parole, sois avec nous, règne avec nous. Pour tous les amis la vie. Sois le kumu, na nyoso, na combo la Yesu, neto bonne tolobi. Amen. Nzambe apambola.